3W Bomoko ya Mboka, Bomoko ya Mboka, 3W. Bokolamu na bino banso bozwi libakulu ya kolanda sango ya biso lokota la Lingala. Nsima ya kosakola ye bo mokambi ya sika ya Republique democratique ya Congo, Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi apesi matondo mingi na baye banso bamoponoki lokola mpe baye baponoki ye te. Mathieu Mudibango. Osima ya bosakoli bilembo bya libela ya maponomi matali tata mokonzi ekolo na Cour constitutionnelle, ezalaki esengo mpenza mpe komona ete babota bayoka Congo démocratique sika bazwi bongo mokambi wa sika. Na yango nkombo ya ye Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azangaki te kopesa matondi maike mokambi ekolo Congo démocratique ona abimi na maponami masalami ya 23 sanza 12 mobu 2016. Apesi matondi maike na babotama banso baye baponaki ye na mpe baye baponaki ye te. Atalisi ete ekolo Congo démocratique sika ekomi na esika mpenza ya kotombola misala ya ndenge na ndenge na litomba ya bana ba ekolo, mpe alobi ete ekomi eleko ya bosali mosala. Abetaki sete mingi mpona kotalisa ete ekolo ya biso Congo démocratique ekozala te ekolo ya bokabwani mpe ya bozangi boyokani, kasi banso totala be nzela ya botombwami bwa kati ekolo ya biso Congo démocratique. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo apesaki matondi maike epai na Nkolo Nzambe ona alingaki ete mokolo mei mokoka, mpe lisusu azangaki te kopesa matondi na baye banso baye babandaka lingomba la politike UDPS na komona ete misala miye bango basala mpe mbuma yango ezali komonisama kino lelo. Ekolo Congo démocratique ekomi mpenza ekolo enene kati ya lisanga ya mokili mwa Afrika mpe epesi ndakisa eye elongobani. Mpe Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mokambi ekolo Congo démocratique ona baponaki nzela baponami basalemaki na 30 sanza 12 mobu 2016, asengi babota baso ba ekolo Congo démocratique bayeba komipesa mpo na mosala. Se lolenge loko, mokambi ya CENI Corneille Nanga apesi mpe matondo mingi na mokambi ekolo Joseph Kabila Kabange lokola mpe na peuple congolais na ndenge maponomi maleki na ndenge ya kimia. Tolanda Mathieu Mudibango. Azalaki lobi oboso bwa bapanzi sango, mokambi ya bilo ya CENI Corneille Nanga Yobelo, mpo na kotalisa lolenge kani makambo maike me masengeli kosalema kati na linaka ya lingomba ya CENI. Na ino abandaki kopesa matondi maike na babotama banso ba ekolo Congo démocratique baye basalaki maponomi na ndenge ya malamu, epai na Nkolo Nzambe ona alingaki ete maponomi maleka mpe kimia solo ezali komela kino lelo kati ekolo ya biso Congo démocratique. Corneille Nanga apesaki matondi na mokambi ekolo Joseph Kabila Kabange mpo na komona ete ya solo soko tokomi lelo ezali bongo bosenga mpe likanisi linzenga ya mokambi ekolo maponomi masalema na kimia. Na bai parlement ekolo Congo démocratique mpe société civile masanga maye manso mapesaka maboko mpo na ntina matali kimia kati ya ekolo mpe makoki bamoto. Corneille Nanga Yobelo apesaki linaka lolenge makambo atikali kosalema. Bazali kobeta ntembe na bilembo etali bakembeko ba ekolo na bituka, bokomi bwa boyekoli bwango bozali kosalema kino omia 23 sanza 3 mobu 2019. Bongo bolapi ndai bwa tata mokonzi ya ekolo ona balobolaki kati na maponami mpe Cour constitutionnelle esakolaki bilembo bya ye, bongo manso makosalema kolandema linaka ya protocole d'État ekopesa mpona molulu mei. Kasi epai lisusu ebandaki uto lobi loleki na bileko bya ntongo na 21 sanza 1 mobu 2019 kino ekokende omia sanza ya 9 mpo na bakandida bayoki kopesa nkombo na bango na boweli bibonga ya babongisi mibeko, bakambi ya bituka mpe balandi ba bango. Eza sek mpo na bituka 24 ya ekolo Congo démocratique. Nzoka bofungoli misala mpo na botiei bilo ya bakembeko ba bituka 24 yango ekozala bongo omia 26 sanza 1 mobu 2019, nde ekozala mpona bakembeko ba ekolo Congo démocratique kolandema mobeko mwa likonzi mobeko ekolo Congo démocratique. Mpe maye matali bongo bakamisami ya bonkoko kati ya masanga badéputés provinciaux, manso makosalema omia 26 sanza 1 kino mia 11 sanza 2 mobu 2019. Ngambo ya ye, ministre akoyangelaka mambi mabilanga Kazadi Kabongo akendeki kotala bisaleli bya misala ya bilanga o Mongata. Nadine Kabobi. Georges Kazadi Kabongo, ministre mokambi misala mya bilanga, anyataki yemei uto mikolo mileki na mabele ya Mongata, mingi mpenza na commune ya Maluku, wapi bisika amonaki o miso ma ye boni boni misala mya botongi esika bakobomba bisaleli to mpe materiel ya bilanga mizali kotambola. Ezali mwango moye mbulamatari elengeli mpo ya kobongisa misala mya bilanga. 800 hectares ya mabele mipesami na ntina kolona manioc, na yango bayi mboka basengeli kopesa maboko mpo te manso makoka kokende liboso. Boyeba te site eye wana eleka na moluka to mpe na rivière ya Wolunga mpe na chute Nzike na mabele maye masengeli mpo ya milona maye mabongisama utu mobu 2013 mpe mazali na motuya mingi ya boloni mpe bobongoli manioc. O maloba ma ye, ministre ayebisaki ete Bokokisami bwa mwango moye bozali mbuma ya mabongisi ya mikolo miike. Na suka, asengaki na basali banso, moko na moko asala mosala mwa ye malamu. Mpe ezali mpo ya mboka nzike, ndakisa mboka Mwe, Bukane na mpe Fumu Nkento. Universite internationale libre du Congo, universite eye wana ekotambwisa lisusu misala mya yango te, ekangami. Ministre akoyangelaka mambi ma mateya ma likolo, Steve Mbikayi, akendeki kotala, amoni ete ya solo universite eye wana elongobani ata soko moke te. Tolanda. Ya solo, oh, kuna ministre Steve Mbikayi amoni ye moko na miso te malonga mazali te. Ndako ya kelasi yoko evande ese yoko evandeli Se ezali ya malonga te bana babale na kelasi yoko. Se okomona na kelasi se mwana moko. Bateyi ya malonga bazali kuna te. Makambo mpenza mazali kotambwisama na ndenge elongobani te. Eteyelo ye wana ezali mpe na mikanda miye mizali bongo kotambwisa yango te. Tala ntina ye wana ministre Steve Mbikayi amoni ebongi malamu te eteyelo ye wana ekoka bongo kokangema. Bakokoba kotala biteyelo yoko yoko ya likolo ya engumba mokonzi Kinshasa, kotala biteyelo ya likolo biye bilongobani te, ya solo mpenza bisengeli kotambwisa misala mya yango te. Na koluka kotombola lokumu ya mama pe elenge mwasi awa ekolo ya biso, ministre akoyangelaka mambi ma ba mama, bana bake pe mabota, Chantal Safu Lopusa ayambaki Miss ya Afrika Dorcas Dienda. Tolanda. Ye atalisi bongengi bwa bonzenga ya bana ekolo Congo democratique o kati ya mokili mwa Afrika. Ezali Dorcas Dienda. Ye ona mwana ekolo Congo democratique abimaki mpenza Miss o kati ya mokili mwa Afrika mpo mobu 2019. Bazali kosenga bongo bolisalisi lya mbulamatari kwa Congo democratique mpo na miango mya ndenge na ndenge miye azali na yango. Nzoka mpe akozwa esika o kati ya boponami bwa Miss eye ekosalema kuna o univers. Manso mazalaki o kati ya masolo ma ntina maye asololaki na ministre mokambi misala mya ba mama, bana mpe mabota, Chantal Safu Lopusa, oyo azali mpe mokambi ya lisanga lya ba mama o kati ya lingomba lya mokili mwa Afrika. Na ngambo ya ministre, atalisaki ete bosenga bwa ye boyokani mpe akosala manso mpo na ntina bopesi ye maboko na ntina botomboli miango mya ndenge na ndenge miye azali na yango. Nzokande, Dorcas Dienda azalaki ye moko te, azalaki na moto oyo azali kosunga ye tango inso na toli to mpe manager, Julie Dienda. Bango banso Bazali te kopesa toli ya bwanya epai na Dorcas, mpe lisusu kotalisa ete misala miye abimaki miso kuna ezalaki kati na bikolo 25 mya mokili mwa Afrika. Bokutani bosalemaki okati ya ekolo ya Nigeria. Eleko eye tozali na yango nsima ya maponomi, kokabwana esengeli kozala te kati ya biso banso bana ya Congo. Koloba ngai Mongala, ngai Mokongo, ngai Moluba to mpe Moswahili, kokabwana ekoka bongo kozala te. Biso banso Se moto moko. Wana ezali maloba ma bana ba ekolo Congo baye basangani mpe bayebisi yango. Therèse Kola. Kimia, bondeko mpe boyokani bosengeli kozala ntango inso o kati ya mabota manso ya Ekolo Congo democratique. Tala ntina ya likita linene lisangisi bana nsomi banso ya Ekolo Congo democratique, epai wapi baboyi na motema moko lolenge bazali kotungisa mpe kobebisa biloko bya babotama ba etuka ya Kasai baye bazali kobika na engumba ya Kikwit mpe bisika bisusu uto ceni esakolaki bilembo bya maponomi ya ebonga ya tata mokambi wa ekolo. Babiangi moko na moko na nzela. ya kolinga ekolo mpe babotama bo bana ba tata moko. Engebene na likanisi linzenga ya tata mokambi oyo aponami Felix Tshilombo Tshisekedi, manso mpo ya kobatela kimia, demokrasi, botombwani bwa banso. Mbela eye esimbi mingi mpenza babotama ya Grand Bandundu babiangi kimia elongo na tata mokambi wa sika. Boyinani bozala te bisika biso bana ba Ekolo Congo Demokratike bazwami. Bana ya territoire ya Sakania basepeli makasi mpenza na koponama ya moko kati ya bango, Serge Konde. Therese Konde. Ma ya Sakania baponi ndeko Serge Konde Tshembo bo molobeli wa bango o ntei ya parlement na maponomi mautaki kosalema o 30 sanza ya 12 mobu moleki o Ekolo Congo Demokratike. Uto mibu miike mileki, Serge Konde asalaka misala mya kosunga kobika ya bato, ndakisa bamama ya bilanga, kokamata mokumba mwa bamama baboti sika o mapitalo, kokamba bilenge, biyamba bizwa makabo ndenge na ndenge, biteyelo biike bitongama mpe bizwa bisaleli bya kelasi o nzela ya Serge Konde. Ye ona moko kati ya bakambi ya PPRD o engumba ya Lubumbashi. Bongo amemi mokumba mwa kotombola koleka engumba eye, mingi mpenza mabele ma Sakania. Mpo yango, atambolaki bisika biso na bosakoli makanisi mosisa ya parti ya bango PPRD. Mpo ya elonga ya ye o maponomi, Serge Konde atondi bato baye banso baponaki ye mpe alaki kozala pene ya bango mpo ya ntombwa ya mabele ma Sakania. Professeur Marcel Mbikayi Mapia akumisi mpe apesi matondo mingi na bayekoli banso ya likolo na ndenge kimia ezali nsima ya kosakola bilembo ya maponomi. Apesi mpe matondo mpe akumisi mokambi ya sika ya ekolo ya biso Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Na ba etudiants nyonso ya Republique democratique du Congo et particulièrement oyo ya biso ya Institut superieur de statistique mpo na kimia na comportement ya malamu oyo ba affichaki, oyo baza ba observaki pendant periode ya avant na après election, ba elections presidentielles, legislatives, nationales et provinciales ya le 30 decembre 2018. Et nionso wana eza mpo na motema monene na molimo ya kimia, soki nakoki koloba, ya Excellence Monsieur le President de la Republique Joseph Kabila Kabange, ye mutu tozali koyeba ke azali artisan ya paix na mboka na biso et que a prometaki ke akotika kimia na mboka. En tout cas toza kopesa ye longonya mingi et toza kokumisa ye mpo na yango, biso ba responsables na ba etudiants na biso ya Congo. Mpo na President oyo baponi democratiquement, Son Excellence Monsieur Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mpo na devouement, accomplissement ya ba promesses na ye oyo asali na peuple congolais. Bandeko balandi ba television ya peuple, sango euti kosukisa sango tolengelaki mpo ya bino pokwa lelo olokota ya Lingala. Matondo mingi na Vesa Ata Mason na bokambemi na Dakin Kaiko Bin Maomba mpe Stewa Kagunga Mwamba esika na Rigobert Kiakisidi mpo ya sango lokota la Kikongo. Botikala malamu. 3W Moboko ya mboka, Moboko ya mboka 3W.